Kimbong TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez la Solo Kimbong TV.
Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Oye! Na kombo ya chef spirituel, représentant légal, topesi merci. Merci ya liboso na bakonzi ya l'État, surtout commandant 12e région militaire, tomoni atindi délégation pona koya kokunda ndeko na biso colonel Lutezadio. Chef délégation kende kozongi sape merci au nom ya chef spirituel na ndenge a honoré biso atindi bakonzi minene ndenge bomoni bango kuna na tribune baye po bakunda ndeko na biso. Merci tokopesa na ye moko mokonzi ya Lingomba. Susi na biso ezala famille, ezala ya biso moneri, ezala ki ete omonye Lutezadio ya kokunda manankamba. C'est vrai, ba prédécesseur na ye, colonel Yefa Satika biso, Major Kandulu, colonel Salambi, bayaki kokundama awa parmi les premiers pionniers ya omoneri, oyo bakotisaki ba paroisse église Kimbangisi na bakan, déjà ye aza 5e. Aussi to perdre déjà 4 aumôniers parmi ba pionniers, mais ye aza 5e. 4e, ya kofelaki na Kisangani, il n'était pas possible que aya nankamba. Mais bao mususu to ba 3 bakundami awa nankamba. Tangu ya tiki biso, on s'était dit il fallait à tout prix pe akundama nankamba. Pourquoi nkamba pambate omoneri tata Simo Kimbangu nde a créé aki papa Jangenda. Et ba omonie nyonso surtout la première crème ezalaki recommandation ya yemboko tata Simo Kimbangu. Alors ndenge basilisi carrière na bango Lingomba tindaki bango na armée lokola mission esili il faut bazonga bapema njoto na bango ezala wana nkamba esika mukonja tindaki bango. Yango to bundaki nazana esengo encore bana. Merci na courage ya bana. C'est une leçon morale biso nyonso ndenge tozali. Le plus beau cadeau qu'on peut laisser aux enfants c'est kotika bango na maboko ya Nzambe. Pambate tangu bazana kati ya église bazo salela Nzambe même si ko zo kende soyez heureux pambate derrière vous misala nyonso bakosala na Lingomba misala wana ko rejoindre pe yo esika okay ko pe. Mais ce ko tiki bana libanda malheur pour vous. Pambate osali lokola misala pon. J'ai apprécié bana babengi ngai na proposer que il faut t'attaquer na kamba. Bango pe balobi d'accord papa nous sommes d'accord. Voilà ensemble na famille na biso Lingomba toyeko kunda ndeko na biso na nkamba. Tangu pe Mbuta Salambi akufaki colonel Salambi eri ya kopesa au revoir na chef spirituel ya ayebisa kingai était pour moi je n'ai pas une perte pambate bana na ye nyonso batikali na Lingomba. Pour lui papa chef spirituel alobaki azana perte te puisque bana bazali. À vous les enfants, je pense que papa Betitolo tata salalaki ye ndenge asilisi course na ye normalement. Bolungwa na Lingomba te. Vina nyonso mobimba asilisi. C'est une honte et que bana ya pasteur si matata ko kufa to situkano bakomiso ki wapi. Ça c'est une honte pour la famille. Botikala na Lingomba boko ba msala o tata asalaki bosunga ye sika kei de façon que azala na fier esika azali. Merci na ba papa aumônier puisque bango nyonso bakangi motema ndenge bomoni biso bauti na ba province ba région militaire ebele to sangani wana bango nyonso bazaki déterminé ya ko accompagner papa na biso na dernière demeure na ye. À vous papa aumônier, merci na présence na bino. Merci na Lingomba. Tomoni papa de la ville pour des raisons ya misala baza partager otozolo banini individu aza église te. Le kolaye papa de la ville aza empêché
Mais il n'est pas l'église à déléguer Moulandami Naye, papa inspecteur, papa Soke évangéliste. Merci papa. Pesape Matondi na papa de la ville. Pambate, vous êtes suffisamment représenté. Topesi, merci. Surtout, Bakolo Mbok. Bayambi biso bien. Pona bano kimbangiste. Bandeko baye pour la première fois. Liboso, toza kolelela kuna pembeni ya Nkamba, baer msusu na kati ya Nkamba. Mais Lingomba, chaque fois qu'il y a des activités, qu'il y a matanga, ils ont perturbé Lingomba. De bazui option ya koya kolelela ao. Mingi bakomituna pourquoi ao tout ça non pour que totika misala Lingomba et salama normalement nambanza. Dino yoso baza physiquement présent, merci. Nalinga kina bosana effectivement collège pe aza représenté. Merci Bambuta ya collège koya honorer biso pambate biso toza batinda mina l'état et chaque fois que nous sommes éprouvés nous avons des difficultés, il faut qu'on sente que l'église mère qui nous a envoyés est derrière nous. Le sens que nous sommes les envoyés et si ka tozali toza batinda mi et pas na bango. Merci na présence na bino. Na kanisi matanga na église kimbangiste après enterrement et sili. Le reste famille tokoyeba ndenge nini ville Nkamba asalaka après enterrement. Mais officiellement soki tokundi matanga et sili baoyo balingi kozonga bazongi. Baoyo bakotikala problème ezate de façon que bakutana msusu na mukonzi tout ça dépend na ndenge tokoyoke la programme kuna tokosenga soki service de protocole azali asungi biso kopesa mwa secret et puis tokabwani mbala moko tokei matanga sima matanga tozongi kuna esika balakisa biso ya kolala. Je sais quand il était à Kisangani nazalaki encore adjoint ya colonel Yefa. Il m'avait vu pour dire que à Oumelikuna na Kisangani il fallait à déplacer. Et sa mutation, c'est moi qui l'avais conçu. Nandenge ayaki na Congo central. De façon que Bajen baya relève pamba tendenge bo bandiko kende to bandiko kende moko. Je ne sais pas ce trou là comment on peut le combler. Soki bino bosololi na tata simo kimbango te aluka relève poete a combler ba video bizotika na yango biso nyonso to pesio au revoir esika uzokende mais kanisa institution moneri ba video bozo créer et comme ebele bosunga biso et que ba video ezala combler poete institution ekufate et souffrir te puisque za œuvre ya tata Jangenda yemoko a créé kiyango. Mingi kati na biso tata ba mingi ba mituna ka ba soda iske ba kokota lol. Soki totali Luc 3 verset 14 ba soda nkolo Yesu azoteya ba soda batuna kiye. Batu nyonso bazotuna toko sala ndenge nini po tokota tozo abokonja likolo. Mais na ba soda alobaki nini? Ko sala extorsion te contentez-vous de votre sort. C'est pour dire que après ça qui bisope condition pour to kota lola. Mais mingi bakanisa kasuka moni soda azomona kaka mutu masuma kokota lola te. Ye akufi musala soda soki ba condition mibale oyo asalela ki yango akokota soka salela ki ba condition Jésus-Christ ne nous avait pas donné beaucoup de charges. Tika extorsion, tika koiba, contentez-vous de votre sol, royaume des cieux, porte na yango ezapole le pona yo. A part nyoso mike boko kanisa asala ka boya asala akokota lola te waya to kokota lola. Na tozana elike ke ndeko na biso pe azala ki kote ya basoda musala oyo asali akokota lola. Tosili sina komba tata mwana mulimu santu. Amen. Amen. To bondela.
Tata Njambe nkolo yesu tata simo kimbangu kiangani. Njambe Mwalimu Santu, lukumu kembo epai na yo. Ndeko na biso akufi na kati ya musala ya Njambe. Tozane like misala na ye ekolanda ye. Mokilipe avandi auti eza ya masumu. Masumu mususu ezalaka volontaire, mususu involontaire. Na yango tosengi tata Mwalimu Santu, limbisa noso ya mabe asali. Tala bana, tala mama. Tango tosalaki inauguration le 17 mars, eloko moko tosenga kiyo kanisa bana. Eloko mususu kopesa biso comme cadeau te papa bana. Pamba te bango nde relève. Atiki bana, yo moko pambola bana. Ete bakoba na musala oyo bakoba pe na mapamboli. Eke mukolo asuka baloba ete kosalela Njambe eleki malamu. Bandako na bango batiki misala baye ko accompagner pe ete bakunda ndeko na biso. Njela na bango ezala polele, séjour na nkambo ezala kimia, bazonga pe na kimia. Tala bakonzi armé, batiki misala na susi ya kuakompanye musali ya Njambe. Oyo nyonso sacrifice basali ya kotambola kanisela bango. Promotion ya ba fonction ba grade et salamatango bazozonga. Ba famille na bango ezala pe na kimia. Biso nyonso totika ki bandako na susi ya kokunda ndeko na biso. Yepe ozala na ye longo mpweta pema na kimia mutungisi ezala na bawe batikalite pamba te asalela kiyo. Pesa biso kimia na njoto pe na mulimu, pesa biso pe sécurité spirituelle, séjour na biso nyonso na nkambe ile kamalamu na kombo tata mwana Mwalimu Santu. Amen. Oite tokotisa équipe ya oraison funèbre. Monsieur l'aumônier en chef, autant pour moi. Clairon, garde à vous. Clairon, ouvrez les bancs. Ouvrez les bancs. Armes au pied, repos. Monsieur l'aumônier en chef, représentant personnel de son éminence, le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste mondiale. Monsieur le représentant du commandant de la 12e région militaire. Messieurs, mesdames les membres du collège. Monsieur le chef de la ville sainte d'Nkamba. Messieurs les officiers aumôniers des forces armées, sous-officiers, caporaux, soldats. C'est avec tristesse, douleur au cœur et consternation que je prends la parole en ce moment suite au malheur qui endeuille les forces armées de la République démocratique du Congo en général, la 12e région militaire en particulier et l'église kimbangiste qui pleure leur pasteur. Nous voici réunis en ce lieu pour rendre les derniers hommages et conduire à sa dernière demeure notre compagnon d'armes, feu le colonel pasteur Lutezadio Nsamu Georges, que la mort a arraché à notre affection depuis le dimanche 22 mars 2026 vers 13h à l'hôpital militaire de la garnison de Matadi au camp Rejaf suite d'une longue maladie. La mort, encore elle, et toujours elle, c'est une fatalité. Le célèbre cinéaste Alain Delon, à propos de la mort, a eu les mots justes, je cite: la mort est la seule chose au monde dont nous soyons sûrs. C'est une question de temps. Combien d'années me reste-t-il à vivre? Je peux aller jusqu'à 90 ans, 72 ans, 100 ans, etc. Ce n'est pas moi qui décide, c'est l'autre là-haut. Beaucoup se posent la question de savoir qui était l'illustre disparu.
Le feu colonel, le révérend pasteur Lutezadio Nsamu Georges, est né en Pongo Kiba le 3 août 1959. Fils d'un Toleo Nsamu, décédé, et de Mimbunu Selipa, décédé aussi, originaire du village de Mpongo Kiba, secteur Kimbanza, territoire de Luozi, district du Cataract et province du Congo central. Il a fait ses études primaires à l'école primaire de Mpombo Kiba, diplômé d'état des humanités scientifiques, option maths physique en 1981. Il a eu son diplôme de licence en théologie de la faculté Kimbangiste de Lutendele en 1989 en qualité de révérend pasteur. Il fut animé par l'amour de servir la patrie sous le drapeau et s'est incorporé dans les rangs des forces armées zaïroises le 1er juillet 1991 à Kinshasa. Colonel Lutezadio, en sa qualité d'aumônier kimbanguiste, a exercé sans relâche son métier noble d'encadrer et de sauver les âmes des militaires et leurs dépendants en prêchant la bonne nouvelle du royaume de Dieu. Un officier modèle, gagneur d'âme, il entretenait de bonnes relations avec tout le monde. Il a exercé pendant de longues années les fonctions ci-après, aumônier kimbanguiste à la 31e région militaire dans la province orientale, aumônier kimbanguiste à la 12e région militaire Congo central. J'ouvre une parenthèse personnelle parce que j'ai une expérience que j'ai partagée avec lui. En 2001, vers la fin de l'année, un groupe d'officiers de Kisangani fut amené Manu Militari à Goma. Lui était de ceux-là. Quand nous avons demandé, comme j'étais particulier au bureau de renseignement du commandant qui sortait des opérations de Kalemi, j'ai demandé qu'on puisse nous communiquer. Mon commandant a demandé qu'on communique la liste des nouveaux détenus qui sont arrivés. J'ai lu, j'ai parcouru, j'ai vu Georges Lutezadio Nsamu. Je me suis rappelé qu'un Nsamu chez nous signifie nouvelle. Alors je me suis interpellé, je me suis senti interpellé. Le soir, j'ai contacté mon commandant qui était à Kiseni, il est revenu. Je lui ai dit, mais il doit y avoir quelqu'un qui doit être innocent. Comment tu le sais? Moi, j'ai dit, non, lui est innocent. As-tu de nouvelles? J'ai dit, c'est un aumônier. Et l'aumônier ne combat pas, l'aumônier accompagne. À ce titre, il ne mérite pas un traitement des combattants. Il dit, bon, attendez. Il est sorti, il est allé à Yimbi, à son retour 21h, il m'appelle. Il dit, le chef dit, je porte la responsabilité, donc c'est toi qui es responsable si il est impliqué. Le matin, il m'appelle, il me dit, cherchez à faire évacuer ces capitaines-là. Je suis allé voir l'aumônier Kimbanguiste de Kankatindo. Comme en face, l'aumônerie n'était pas organisée au camp, il y avait une aumônerie. Je lui ai dit, il dit, ah, ma campagne, c'est compliqué. J'ai expliqué à mon chef, il m'a demandé de le faire sortir du camp, de les mettre à l'aéroport et qu'on les mette dans le premier avion sur Kisangani. Voilà comment celui-ci fut un premier rescapé. 4 ans après, on s'est retrouvés ici à Matadi. Nous avons collaboré. Les services d'éducation civique et patriotique que j'anime, j'ai un chef, il n'est pas Langongo. Moi, je suis son adjoint, je suis pour la ville de Matadi. Collabore étroitement avec les aumôneries. Nous avons l'aumônier catholique, l'aumônier protestant. Et lui était l'ancien de tous les aumôniers présents à Matadi. À ce titre, compte tenu de son passé, nous avions quand même quelques rapprochements. Voilà un témoignage. Il a eu à participer au séminaire sur la vulgarisation du code de conduite des FARDC et des CIMIC organisé par le ministère de la Défense nationale ancien combattant. Il est de signaler que le défunt était un vaillant officier. Il a participé de loin et de près aux opérations qui se sont déroulées dans notre pays, telles que la guerre d'agression à Kisangani, dont je viens de vous rappeler un morceau. Il a vécu corps et âme. Il priait et prêchait sans cesse jusqu'à son dernier souffle. Mais avant celui-là, Dieu l'a épargné de la mort. Donc, vraiment, il aimait Dieu et Dieu l'aimait aussi. Il était avec moi, capitaine à Kisangani, puis major ici, lieutenant-colonel, enfin, colonel son dernier grade. Comme titre honorifique dans l'ordonnance portant l'admission dans l'ordre national numéro 10 de croix militaire de première et deuxième classe lui ont été décernés.
le regretté colonel Lutezadio Nsamu Georges, que nous conduisons aujourd'hui à sa dernière demeure, nous quitte ce 22 mars 2026 suite à une longue maladie, au moment où les forces armées de la République démocratique du Congo, l'église Mbangis et sa famille biologique avaient encore besoin de ses prédications et assistance. Laissant ainsi une veuve répondant au nom des révérendes Tuzolana Bazongila Bernadette et 5 orphelins, dont 3 filles et 2 garçons que vous avez vus défiler ici. Mes chers compagnons d'armes, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, au nom du commandant de la 12e région militaire ici représenté, nous saluons votre présence en ces lieux en dépit de vos multiples occupations en vue de partager la tristesse avec nous. Je profite de l'occasion pour transmettre mes condoléances les plus attristées et toute notre compassion à la famille éplorée. Dieu a donné, Dieu a repris, glorifions-le. Adieu, colonel, révérend pasteur Lutezadio Nsamu Georges, que la terre de nos ancêtres te soit douce et légère. Repose en paix dans l'éternité. Clairon, garde à vous. Présentez les armes. Fermez le banc. Arme au pied. Rep. Tosengina ba ndeko soda toya kozwa photo ba itozana anteni
nazali capitaine mavungu, nazali pe pasteur na bandai kosala na disons nazosala na aumônerie ya 12e région militaire. Bon, na circonstance oyo toye kotika tata na biso, papa na biso ya molimo oyo alesi biso na bomoi na ye na molimo tozalaki na ye, pe azalaki pare na ngai na libala na biso, ye nde moto aparenaki libala na biso. Nde yango toye kotika ye, utakufaki epesaki biso pasi mingi, feke ezali pasi me na bonzoto pasi, me na molimo ezali pasi te. Oyo ndenge papa Simon Kimbangu asengaka na biso toujours ete tobongisaka milimo na biso, pamba te na mokolo yango ya suka ndakisa oyo po ete na esengo soki tolongi ekozala esengo mingi. Ndenge papa na biso, papa Lutezadio Nsamu George alongi, azalaki moto moko ya malamu penza, moto moko ya boboto ya boyambi. Eloko penza na tire na ye na leso na zwi, azali papa moko ya boyambi, pe akabolaka te, azozwa moto nyonso, pe amikombolaka te, ye esika na ye amikitisaka na ye kaka. Voilà ndakisa oyo yango pe esika na mokanda Nzambe lobi ete oyo azokomikitisa Nzambe akotombola ye. Yango wana ndenge tata na biso amikitisaki, lelo tala ndenge Nzambe atomboli ye. Vraiment esengo mingi na sepeli mingi. Voilà message oyo moke oyo nakokaki kopesa nde yango wana. Merci beaucoup. Mbona ngai papa Kayoka Ilondo Carlos, tozana paroisse ya Kan Rejaf, otodenga 12e région militaire na terme ya basoldat. Nini souvenir ya malamu nini oyo tikali nango na tata na biso oyo atiki biso? En tout cas, merci. Souvenir ya malamu pona papa na biso nde tozalaki na ye. Papa à chaque fois soto vai na ye, azali toujours ko rappeler biso makambo ya église. Bozo solola histoire toujours de l'église kimbangiste, parce que bango bazali ba premier omonyo papa Diangenda kota na kati ya Lingomba. Ngomo na obeto ma solo oya papa Diangenda. Vraiment azali arsenal pona ngai. O atikeli ngai ezali ya motu ya makasi. Que tu ba histoire ya église kimbangiste tant que jeune, mais ba histoire ya makasi o ya kala. On a souvenir à malamu papa atikeli biso pe toujours abaki to bosa na répéter to participer na ba activité nyonso ya Lingomba. Elonde ngai kebo ezali sengo malamu pona ngai na moni que papa akeko pema na kimia. Tout en deux boto. Merci beaucoup. Thank you.